Chaque le 1er avril ya année ezalaka permis mpona bablague oyo tobengaka poisson d'avril. Boka siko lisolo, camarade na ngai bao tobloquer epa mwasi na ye. Mpona nini? Mwasi na ye asali ye blague moko simple: "Yo, weekend dernier ozalaki wapi?" Arépondre normal: "Non, nabimaki te." "Ah, oza sûr?" Baapprendre nanga ke non, okendaka anniversaire ya fille moko boye. E ye pa sanzi nakosanza alaka, alobi e mwasi na bloqué ayebi so, alobi: "Donc yo nde oza wana, tosolola na biso weekend dernier très bien, okosinga mpe oza no na ndako, okobima te, olala, mais nzoka nde obimaki na yo." Donc na apprendre eloko moko mpona blague wana. Omoni wana makambo mosusu kozalaka président kondima te mpo oyo osopisa. Tala sikoyo babloquer masa na ngai. Ah, le 1er avril mo mpe eza nango mpe bien. Yo sikoyo oyebisanga blague nini osali entourage na yo to mpe mwasi to mobali na yo. Soki mpo osali nao blague te, okosala yango, c'est pas encore trop tard mpo mona réaction. Mais réfléchir na blague moko ya bien mpo toyeba vraiment soki bato tozala na bango balobela biso bavérité to babombela biso bamakambo, parce que eza na makambo mosusu esengaka ekoma selon bacirconstance pour découvrir vérité. Franchement, moi, j'ai retenu une leçon.